Des places où on a été, mon konzi ore. Nazeke, bakangi bango, babomi bango. Onani bakangi bango. Ah, parce que so bozo bunana pays nyos na ebisaki, so ki bozu roi ya pays wana bobomi e bitu bango na pays wana déjà ça, ils ont réclamé déclaré comme bokane yango. Sikoyo, côté balana ba ennemi na bango. Nzala esu ba Gédéon na basoda. Ba fiti dia. Ba ke ba trouver tata mo kaza mukonzi côté wana. Côté ne comment les aki nani lisusu ser na ngai. Bakangi bango. Ah parce que so bozo bunana pays nyos na ebisaki, so ki bozu roi ya pays wana bobomi e bitu bango na pays wana déjà ça, ils ont réclamé déclaré comme bokane yango. Sikoyo, côté balana ba ennemi na bango. Nzala esu ba Gédéon na basoda. Ba fiti dia. Bake ba trouver tata mo kaza mukonzi côté wana. Côté ne comment les aki nani lisusu ser na ngai. Na pesa ke ba communication to otanga ki jabi. En tout cas frère, so go rappelle for you know. Na le ko ma zebana zamuna te. Oh, zebana zamuna. Otanga ki yango te. Atanga ki yango mes frères ndenga na bibi frère aya msusu makamba ngeza ka passe pour comprendre. Bon, beza passe parce que tant dans la Bible tant de passages, mais tant de temps on a cadre recherche ser na il faut yeba ke ko sala musala oyo ngai le impressari ngazali ko sala ko sala ba recherche pona ya nango na niveau ya batenyonso et comme simple que même moi n'okia ko comprendre yango bo sambela ka pona nga frère. Eza facilité. Naza obligé na kende ligne par ligne na Bible pona yeba likambo oyo pona za na Bible et pourquoi ko aider bato. Ba place musu ba ville oyo tuza ko lobaka ba tuza ko négliger yango. Mais tant que combat na baba émission oyo okoya ko mona so na ville opera il faut yeba yango. Gilead faut yeba yango parce que ba makamso ko ya ko loba tant na Gilead nini wana Gilead ngo sa tant ko ya ko loba Jérusalem ba tu bazaka ko oh Jérusalem place ko lo so boina boye mais ba tu mingi bezo ko sa erreur ko yeba Jérusalem eza nanu précédé mais ko yeba pourquoi Jérusalem ko Jérusalem silo biloko na tu okoya ko yeba ne place o mona mutu mo ko mona tata zeba mususu tata zamuna mama nyanga n'est-ce pas Zambwana pendako batata bazali ba bikonze ba peyo bazali na problème pena na bana Israël te mais problème oyo ngoyo Gédéon ayebisi bango boye se na kolala bongite pesa ngai biloko kolia na lesa basoda na ngai oyo poto lembi toza kolanda ka banguna na biso tata zeba ye mtali bosabi oh yo oza na minduki oza na makasa koboma ba milliers bito yo kisango na bino kuna bo santi kasi kuna ne oza na mbongo te po lesa basoda na yo boza biloko lia te boyeba te na bitumbe fu mbila biloko lia réponse n'est-ce pas somo ya mini penza wana to bia on biso na nkolo mbaya mbaya kibeni bakaba mbaya abisama mbaya no pesinga ne kotinga ye mais kobosa na te ki bantu babente china yo bali akaba to ke biso ba mongo ni amoto lobaga kozongela okolia tomange tango na kozonga a promettre bango ke tango na kozonga ngana yo zeba to okutana mena promettre nala na ba ennemi na alandi bona sanzala akomisina vile mususu akutana tata zamuna emsike mese zamuna enengai naza kolanda basoda na mboka na yo na mabele na yo naza na nzala pesa nga biloko lianga na basoda nga tolia po to force to kene ko continuer ko silisa to saka bango bien tata zamuna bi o me yo pe kuna ba uti kuna musika za kolanda ka ba nene na yo o yebite ke na guerre foko me biloko kolia Yesus nini mbaya yankaka diaka Lord have mercy Gédéon promettre bi problème za te nazo continuer nzela na ka kolanda ba nene tita na ko sisa wa meta na ko zonga na yo aki kuna sisi ba nene na za ko zonga apesi ordre ba lukisisi zamuna na zeba kangi bango ba kima waya bala ba ngoma ye abeli bango bibosaki munoko la bouche de l'insensé n'est-ce pas cause sa ruine abi bo pelisa ki munoko siko boza maboko na bolo bali susu apesi ordre na mwana ye Gédéon abi na mwana ya mobala bi bobe batata oyo mwana wa ye me lokaza mwana mke force zate abanyi na yeko bo batata minene oyo et puis batata oyo ki bouche de l'insensé kaka cause sa ruine bazo konyo pelisa munoko ba se même pardon non bazo konyo ba tika biso passer depuis kaloza ko nyokola ka biso kaka boye boma biso poza ko boma biso te abi ona prometa ki bino zamuna na zeba kena ko kata bino mitu bozo kanza blad azui nani epe azaki na ngwana akati si ba mitu
Dans un jour, moko, j'ai dit à 4 rois. Abomi Zeba, abomi Zamuna, abomi nani, Ore, abomi Sunani, roi ya Moabit, on a 4 alali si bon, allez, coloniser ma pays, nyon so wana. Bref, Gédéon azongi sango e panzani. Et Gédéon asalini, alongi bitumba. Sikoyo, na suga pesa ba mbilo akulia wana. De problème yake na ngote. Mutu balinga bazala master. Balinga bakabola gloire ya bien mwa pe. Siko natango boboy na bango ku baboy fale ka baboy na banke balanda suma kambwana o basala kwa niko banino. Bas ya ba mikonzi yango ya mboka o bino blabala ni bango makambo bino bozana makasa ko ba somba minduki ko boma patu boy kaka mepona ko soma biloko na bino ngolia. Donc bozo ko kate to ko pesa bino biloko te. Esa balanda ki bango makambo. Bon, quand c'est moi la base sur le bon genre émission trop, la bande à sonner bien émission on a évidemment dans le baquet la bouche d'insensé. Est-ce qu'il y a un mot qui la bouche d'insensé va ça? C'est un go na. Cause ça oui, n'est-ce pas? Mais bref, dès qu'on a l'obino que Zeba na zamuna bazali ba roi ba pays mike wana ba boma ki bango et puis ba roi ba Ammonite na ba Moabite on a fait ba combo na ba très bien ezalaki Oreb na Zeke. 2 jours on va lier qui peut ma belle aboma ibango. Mais sikoyo belle aboma ibango. Mais sikoyo mama ani tant que nous avons répondre à ça liboso avant de clôturer épisode à partir à liboso o ya juge qui est saga na Israël. Nous avons moi répondre tant que zonga dès qu'on analyser les sous deuxième partie à Gédéon oyo qui est ngom te ko kanga tableau ya liboso ke ba émission saga eza ko continuer. Mais première partie est poto yeba comment Israël baza ko salela nzambe te tango baza na mukonzi aza ko salela pe nzambe te na tango baza ko salela nzambe na tango baza na mukonzi oyo aza na nzambe. Est-ce que via yo mondimi il faut défendre il faut dépendre que papa passer azala wana po tambola malamu tala makambo tango tokosonga toza ndo baye. Est-ce que yo mondimi il faut que batu bazala na pembeni baza komona yo pour se comporter malamu et puis otali gauche otali droite mutazate tabu ozamuni ye ozamuna Israël akomina awo baza na mokonzi aza kobanga nzambe aza kolidide bango na kota nzambe bango nyonso oh kimpeve mais soki mokonzi yango aza te bango nyonso saga ekoti saga na Israël ndeko na kokende mosika te l'impresario Joachim Mezambwana accompagne na mama Ani tokende kozwa répondre na biso ya suka poto clôturer première partie ya nini lisusu nakopesa na nzambe oyo eloko nini ngolu ebele bazalaka malaki babengaka bango bakufa lobie lelo baza en bonne santé mpona yesu oyo misusu bazalaka baselibatere lelo bazwa mabala ya malonga amoninga sosola eza ngolue bamingi bazalaka bikomba basekaka bango bamela milange tala lelo bakoma bamama mapasa misusu bazalaka babola lelo bakoma bapatron na bapatron amoninga kotuta tolo qui est problème de ça yango tant nous avons que dans la Bible kotanga il faut ça un peu attention na ba kolanda milulu ndenge ezali kolekela c'est grâce à ça kotambula na biso pe ko dépendre quelle information tu as nango mutu na information trop na vie okompe na bagage ekoka o sala pe ba erreur baerere bele na bindimeza ko yela bisona tamza kotanga Bible mbangu groupe to sisi ba supe kuto mona un mapele ki nanto fongola pe kuto mokanda nzambe te kaka to yaka batangela kabiso danger de yangwana c'est na ngai Gédéon tant aganaki bitumba wana message pensa partout au monde que fimo ekola mukega ya Manasa e gagner ba Malachite ba Moabite ba pays nyonso na ba mikonze makasi ni amukolo moko à moins de 24 heures bitumba silaki Manasa grand frère na Ephraim ba mbale bana ya tata moko mama moko ba grand frère ba ye ko trouver ba Ephraim ba ye ko trouver siko ba Manasa ki ba mo Gédéon que il boza fo to ye ba ite ke bozala ki na pasi ke bozala ki na bitumba ke bozala ki attaquer il fallait voir ko ye bisa biso pe to nga to joindre bino et puis to sali
aliénation et puis toke kosala nini koatake mais bino boke bobundika bino biloko boye bosali faux ah j'ai dit avec que toyebisaki bino yango mais même pas ça kobosana te Israël esambelaka lisusu te partout Israël bazalaki baza su kosambela te bonzambe eza su te bango nyonso bakomeli bakolonise babina bino na biso ndenge moko tozalaka baesclave ya bapays nyonso oyo basi bakolonisa biso basi basaka biso basi bapanza biso déjà makambo nyango boza koloba mais toyebisaki bino mpe ke toza na problème boya mpe koede biso combien de fois tokomemi bino lettre borépondaki te yango wana nzambe na biso ayokaki nini kolela na biso mpe na grâce na ayokeli biso mawa yango wana totanga bible malembe tozala presa kosisa kotanga bible te mais tozala presa même so tanyoka chapitre mo par jour ekoki nango aussi longtemps yokoki koanalyse malembe malembe nde place wana eza komona ete Ephraim asiliki yabi oza faux mais tomoni bino mpe boza komate